Moto oyo makolo na ye telemi na kati ya mai akoki kofinga ngando te. Bandeko balandi ya Canal Congo Television balinga lokolo ya Congo mbote pe sengo ya koyeba te bozali bongo ebele ba ya bokulanda kabiso pona koyoka nsango lokota ya lingala bipai biso bozili bakuya kulanda biso uta Kinshasa ngumba mokonzi ya République Démocratique du Congo. Bandeko balandi na pesi bino penza mbote tukofungula sango ya biso na ngambo ya Assemblée Nationale pona koyebisa na bino te mwana mboka Vital Kamerhe akendaki bongo kotika nkombo ya yempo ya kowela ngwende ya kokamba bilo ya Assemblée Nationale. Fabrice Ngudi Kanzenza. Malembe malembe bilo ya Assemblée Nationale ya kolo Congo Démocratique yekozala na bakambi na yango. Mokolo mwalelo Thomas Vital Kamerhe lwaka ingini nkingi kandida kaka moko ya Union Sacrée de la Nation akendaki kotika nkombo na ye mokolo mwalelo au Palais du Peuple. Vital Kamerhe oyazraki vice-premier ministre, ministre d'économie nationale, abimaki molongi o maponami ya primaire maye, bandeko ya Union Sacrée de la Nation babongisaki. Azraki elongo na bandeko ya UNC, pe balie, pe bandeko ya Pacte pour un Congo retrouvé, PCR. Bozo ya bapanzi sango, Vital Kamerhe abetaki lokole pona kolobate, nazali candidat pona kowela ebonga ya kokamba bureau ya Assemblée Nationale. Naboye, mokambi ya Union pour la Nation Congolaise UNC, atonde kibotondi tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na ndenge ya tieliye motema. Naboye Ntoma Vital Kamerhe apesaki elakate elongo na bandeko bakosala mosala pona kotombola mpe kopesa lokumu na Assemblée Nationale ya République Démocratique du Congo. Tika tuyebisa na bino te, soki makambo manso matamboli malamu mpenza, mbele bilo ya Assemblée Nationale, bureau definitif, esengere kofandi sama omokolo mwazumi na mwambi sanze ya mitano, mobu mwankoto mibale na tuku mibale na minei. Mpona yango, bosengere koyebate, bato bakozala sambo, baeba kowela bibonga o bilo ya Assemblée Nationale. Motoba bakozala batu ya Union Sacrée de la Nation, zokande moto moko, ako uta na ngambo ya opposition. Kofandisama ya bilu ya Assemblée Nationale, nde kopesa nzela ya kofungula makambo ebele kati na mboka pambate na moya lelo, makambi ebele kati na ekolo Congo Démocratique, mazali ya kotelema. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. C'est pour n'assangoter les bongo Assemblée Nationale, beba katé tozo kiri baku ya kosolola elongo na mona mboka Isaac Ngwenza mekaki kotalisa soki Vital Kamerhe koki penda kolonga na maponami maye toyo kaende ngalobaki nanzira ya maponami ya primaire oyo selemaki mokolo malobi moleki na Assemblée Nationale mokambi ya UNC mona mboka Vital Kamerhe abimaki moto wa yambo mpona mona mboka Isaac Ngwenza. Et qu'on n'a pas si pour n'aille que les campagnes battaient à coquissi, c'est une carte Union Sacrée de la Nation. Yoka le collé. Ce que tu as dit, on a parti à Kamerhe, on a parti à Bahati, et ça va poids lourd, il y a un parti politique, si ma yaïe de pèse. Pour la UNC, soyez Kamerhe avec qui président de l'Assemblée, à cause de la bien positionné en 2028 pour la candidature de président de la République. Dès que mon amour à Bahati. Katina et le corps de Zolo Basiko, dans le temps de Zolo Bawa, assurance to garantie et ate na Kamerhe pendant le bâti, yemouta Rolika. Ponanini, pambate na Katia Union Sacrée, ba député à Union Sacrée, bazali 373. Omoni, 373, 2007, ah. Mais pour le cas, président de l'Assemblée, il pose à 251 voix. Pour l'Assemblée, il y a 500 sièges. Président a collecté la majorité absolue, c'est-à-dire la moitié plus un. Or, Union Sacrée a estimé majorité parlementaire avec 373 députés, Bako quitté Kopesa 251 voix dans la Kamerhe. Et Ningi Koloba, les députés ont voté Kamerhe, étaient pour éviter raison, motif ont voté pour voter. Ils ont voté Mosso, ils ont voté Baat. Ce qui toque dans l'élection, c'est que le défi pour la reprenne pour le président. Le député, on va voter qui Kamerhe était.
Kamera yebi bamote. Bazali 372. C'est ça le danger. Ça veut dire que ma député on a ce qui candidat à l'opposition. Ana mbongo ebele. A koko somba bango aleki. Pe bomoni scandale ou surprise mon la élection candidat union sacrée à koi. Ne danger est en niveau on a. Il fallait déjà dans ma première au basali. Ce qui pendant ma pona qui bandinge qui caméra. Sur 373, il prenait caméra au moins 258. Ton 252. Attends 250. N'envoie à Emo caméra Koki, on va l'élection pour les gars. Or, la minute est comme compliqué. Makanisi ya mwana mboka Isaac Ngwenza tukoko basi na sangetele asambe nasional bande kubalandi sase pipona kuyuka mwana mboka Joel Kitenge ndenga pesa ki makanisi maye nelobelia Leticia Bile Pobotambo toyuka bapanji sango ya journée télévision lokole ya Congo bazaki na masolo elongo na mwana mboka Kitenge Joel moko na kati ya lingomba ya politique ebengami UDPS wa pepa ya Betty lokole na tina makambo maye mazali koleka na ensemble national na boeto yokaye ndenga Betty lokole batunde balingi kaka ezala mwa etuluka batuma classe ya ba individu moko bwena bana na bango na basi na bango nde bakambaka bakongomani mosusu makamusu toki komiyo kela soni otari boy par exemple atana gouvernement otiko leka sid ki vazala ki na 6 ministères sur base de quoi par exemple le sankura anayi 1 oktali Equateur azala ki na mutu moko soki okay lelo okuti sid ki vupe etini be moko bashi ana Vital Kamerhe comme candidat union sacré bana Serge Vat comme candidat union sacré bakamati koto professeur Jacques Njoli, na Caroline Bemba, même Ngambo, d'un même côté. Et l'équilibre est où? Pourquoi il n'y a même pas un Mukongo de bas Congo na Katia Birowana? Pourquoi au Kiko Zala na Mutumo kwa uti n'espace ata Katanga na Katia Birowana? Est-ce qu'il y a une catégorie de personnes qui ont plus de droits que les autres? Ça, nous n'encourageons pas. Mbilinga mbilinga na zaka na mitu ya batu, o balingi, ebe kaka bango, ebe bana na bango, wana nde toko pesa nzelati. Angole tusengi mokonza mboka, ase impliki loko la gara ya bon fonctionnement ba institution, pona kukamata bilongi beya si. Kata imbos, soki kota izali ya parti na ye. Azana ba depiteti. Azana mwana na ye msusu wa leka ki depite. Azape na Samuel Mbemba wa leka ki depite na Lukunga, pa zara ki direte de kabine na ye, azana nwelenge. Pourquoi ba oki kuvanda pe ba viana ba vandi sima bako mba konseye kaka bango, 80 za bako jembe lebe poste. Lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana na sengu susu bande kubalandi bo sengiri ko yebate mokambia Union de Républicains mona mboka Norbert Luyeye azraki na masolo elongo na bapanze sangu ya ngumba mokonze Kinshasa uta mokolo malobi moleki kasi pona ko yeba makambo kande Norbert Luyeye alobaki na bango Leticia Bile Pobotambo pe héritier tout bilan du masanzambi bazraki kuna bapesi biso bolaye bon sangu Azali kolala te, azali tango iso koluka lolenge nine kolo Congo Démocratique e koka kubika na Chris Oyo tozali na yango. Ye nani, mokambi ya lingomba ya politike bengami Union des Républicains e alue, UR na bokuse mwana mboka Norbelu yeye, asangisa ki lisusu bana ya IR mokolo mwalo biloleki na ndaku na bango ya Makita e Yezwami na kumina Njil. Na boeto yo kandenge ya tondo laki na kolo baboye. Tole komi! Na makambo ya krizo tozana yango, oyo na uti kolobila wa, krizo ezali politique sécuritaire. Me biso toza ko martele mingi na makambo etali sécuritaire ya mboka. Oyo bandeko na biso na Goma, awa na plateau de Bateke, bazali ko sila, bakimi ba mboka na bango. Esika ko kendeza lisusu te, kulia pasi, bazali ko tambola lokola bato oyo, Baza batu ya République démocratique du Congo te ya mboko oyo te. Bakomi lokola bapaya. Muta kusunga bango pe azali te. Bazali bango banso abandonne. Epa esusu azanga kite ko beta lokole pona likambo etali bokange mi ya tata episkopo Fidela Mbongo. Norbelu yeye abakisaki ete. Batu wana, o baza kwa ataka Mbongo. Bako kwa atake lu yeye. Luyeye ayebi ebe ebele Mbongo za kudimate Mbongo za kutela mate Mimi chole na Yesu reporte parole na ye Aza kondimate alo bana yeke Nama kamoyo Kardinal a répété seulement
Eza ma kambo bino boke noko sala na Rwanda, bon dimagi ke boza na ba FDLR, bon dimagi ete boza na ba, ba groupe armé ya disida. Me, munoko wana po abimisa. E, komi ki? Kilo! Kona nini, akene kwa akompanye bango, nanzela yoluku? Mwane esika mwompe akufeli? Asuki saki masolo na ye nabana iyer na kobeta sete na likambo oyo alobela katango iso akor 4 da 10 abeba na lolenge loye. Ajonga nanzela ya korka? To résoudre problème ya Congo. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Toko bana sangu ya biso bandeko balandi, pona koyebisa na bino te to sukura mboka engenga, ezere bongo lyoko lisangali ya bana mboka beba telema ngui, pona kopetula engumba mokonte Kinshasa. Laetitia Bilepo Botambo. Bandeko ya lisanga ebenga mito sukola mboka engenga oye kambe makana mwana mboka Moïse Kabongo bazali kokoba na musala na bango ya kopetola bakartier engumba mokonzi Kinshasa. Bosenge koyeba ete yambala eye bazalaki na quartier Mombele komina limete epai wapi bazalaki kopetola bakarnivo ya quartier Mei. Kasi bazalaki bango mokote bazalaki longo na mokambi ya lisanga ebenga mi Willy Malua. Na boye toyoka lokole ya mokambi molandi ya lisanga to sukula mboka engenga mwana mboka Nes Longo pe mwana mboka Billy Malua ndenge balobaki Daniel Bumba Lubaki na pe adjoint na ye Eli Molangi bazali ba candidat oyo biso to soutenaki na candidature na bango par rapport ya ba projet oyo bazana ngo pona bana kisasa kasi to ditotali na ba projet prioritaire na bango omona axe prioritaire numéro 5 oyo etali makambo ya salubrité na ville ya Kisasa yango to sokola mboka engenga na même na ordre idée wana imitaki na kati ya musala lelo akitaki na bomele pona ko débarrasser ba ordure pona ko débarrasser ba immondice na bana bomele tomoni na ndenge tokitaki tomoni to s'attendre ke ba retombe e kozala liboso c'est vrai bozanga ki ba interlocuteur a part bozanga ba interlocuteur tozala ka pe divisé. Lelo force du progrès a tikali moko. Lelo force du progrès eza eloko moko. Message ekokoma o balobaka agi de droite. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Likambo ya kokamwa na République démocratique du Congo talo ya biloko ekitakate kasi matakase komata na moya lelo. Bouteille moko ya mai, molangi moko ya mai, to somba kana 500 francs, et komi ko somba mana 700, 800, tope 1000 francs. Koka mwa, leti sabile po botambo. Mikolo miye tozali na yango ba imboka bazali ko bika penza na pinzoli na miso pambate biloko ezali ko matase ko mata ndakisa molangi ya mayi o ezalaki kote kama na 500 francs e komi na 700-800 pe 1000 francs talatina kamera ya journal télévisé lokole ya Congo e kitaki na nzela pona ko solola na ba imboka na tina likambo yango na boeto yo kaboko sima na mosusu ndenge babeti lokole. Tozo gende wapi toko suka wapi mai o to bana osomba ngona 500 pezo teka mana pour fixité mususu bazo teka ngo 800 mususu bazo teka ngo 600 mususu bazo teka ngo 700 tozo batele ko daki 500 e komi ko mata mai eza biso moko o bendia ba hostel biso mai o nakata moko eza biso moko me ba mate biso mai ba oto mususu 800 oto mususu 700 fois salaire malonga eza te to futa makate to za ba chômeur ya merke to saka na ba balabala me mai komi cher. Si vous avez 500 francs et comme 1000 francs. En tout cas, ils ont fait ça passe. Dans le pays, le roi RDC. Mboke ton dans Kita. Donc, Kita, il y a un peu de temps pour la Congo et la Moko. Mai, il y a 500 francs. Ba matisi mai, et comme il y a Valéria, 600, 700, place, il y a 800, 1000 francs. Dans le temps, mai, il y a mai. Vraiment, Maï est un fleuve Congo. Donc, tout ça va robiner à Maï. Parce que ce mot est un problème à Maï. Tout ça a un problème pour les gens. Maï est une ville à Kinshasa. Maï, Maï est comme la Oyo. Tout ça, on a 800 vraiment. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Likolo ya kozanga balabala ya malamu pona kosala mibembo mwana mboka moko.
à ce prix comme il fait de sa carte à maille à poto poto pour la conseil à l'issoungi et à tata mokozu et colo Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo. Trois de yangou nabili. Président de la République, vous êtes à Kinshasa. Vous avez un gouverneur. Vous avez beaucoup de maires de la ville. Vous avez des commandants, des autorités partout ici dans la plaine de la Russie. Qu'est-ce que nous avons fait, nous, les passagers? Likambo yandela ko beba na République démocratique du Congo, to yebite, ce qui to kosuka na yango penza wapi. Mwana mboka oyo bozali komono boye, azali moto ya liboma te, azali pe na bokono te, azali penza nzoto kolongono. Kasi ami fandisi boye pamba te, bazalaki kosala mobembo na nzela ya mituka, ndenge bilili bizali kolakisa. Kasi likolo ya nzela mabe, Ndele ya kotobo kape mabulu, mitu kekome na koko sopo na koleka, Tarantina ya kolela ya ndeko oyo. Omaloba maye, mwana mboka oyo azaliko senga na mokonzi ya mboka, mwana mboka Felix Antoine Tshisekedi Tshilombote, esika ya fandi na kisasa, elongona bayembula materi ya ekolo, bameka kotale la bango likamboliye. Balabale zali ya kobeba makasi penza, Ezele ko pesa baimi mbongo pasi ya kotambula na bota ubonso mpona kosala misala na ntina teba bika malamu penza na République démocratique du Congo. Talatina mbaleleki, tulakisa kibino ndenge kani babalabala ebele na ekolo Congo démocratique ezali ya kobeba. Tokoliki ya teba kambiba ekolo bakosala manso mpona kobongisa nzela na ntina teba emi mbongo mpeba na mboka batambula na pete nyonso Beba sala misala basengere ko sala oye ko pesa bango makoki ya kobika malamu penza na kati ya mboka na bango. Mbele ya ndeko oyo tokanesi te ekoleka lokola mai na mokongo ya libata te. Lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana.